m'appeler, je le sais. Likabwezo pela katinanga. Namituni pona nini. Ezo umela Yakolo bezebele. Mais pas d'occasion pour s'exprimer. Je suis rentré à ses pieds. Poiloba les sous-soués. Il me dit, cache-toi, bombanae. Ici cache Isabelle, nabatonae, bamonote. Bombanae, ici en prière. Toza bel et bien à Tranche Nabiso, il y a émission Prière Solution, Oyo. Ils ont animé et Kambami na l'homme de l'Éternel, l'homme de Dieu, l'évangéliste Francis Mohaoufoumou, l'homme de la prière solution, l'homme solution. Nzambe apambola biso, apambola bien-aimé, bipanyo sozolanda biso. Vous allez désuter, vous allez brancher, vous allez connecter. Parce que les autres sont bons de là. Nzambe asunga, Nzambe a relevé. Bato nyonso yo bazotambola bilongi na se. Bato nyonso bazana kati na manque. Nzambe apesa bango ba solution, Nzambe apesa biso ba solution. Prière solution eye pona ngai pe pona yo. Prière solution, prière pona mabota nyonso ya mokili mobimba. Dans tous les coins du monde, bipai nyonso oyo bakolanda biso. Prière solution et copé sa bas solution parce que Nzambe a sopé sa bas solution. Nanzela ya badon ya puissance. Na lobby pe nazo bandela. Ba prière solution et en a date ya expiration te. À tout moment aux en a problème. Au côté na page na biso il y a YouTube l'homme solution TV officiel. Bétan à n'importe quelle prière. Solution na moko nango olandi biso tina suka komona nkembo na Nzambe. Ozana malade Nzambe akobikisa yo. Ozana problème songolo pakalo kozilango solution. Ata olingo ki ne rendez-vous moko tia prière landa prière simba nzela kende tu vas témoigner la gloire de Dieu. Okoya okotia la biso commentaire Nzambe alona kozala lokumu. Ce qui peut okobenga biso pona ko remercier biso Nzambe akopambola yo. Numéro na biso contact ezali plus 243 946 58 68 plus 243 46 58 68 aujourd'hui vraiment biso en direct l'homme solution et aussi la prière solution na yo Nzambe alola akoyeba na kopambola yo. Merci beaucoup une fois de plus. Bon moyen kolo nangeza la partage na yo. Telingi koloba ke la prière solution, c'est que Dieu, notre Dieu, l'Éternel, tata un kolo na biso somasi azo sala, azo zwa bomo yang kolo, te azo tia yango kati na yo, azo kotisa yango kati na yo. Bomo yang kolo, ezo koma, partage na yo, ndenga lobi, bo kamata nzoto na ngai, bo lia yango, bo kamata makila na ngai, bo mena yango. Donc il s'est sacrifié pour na ngai na yo. Ce qui est ayoka qui passe ils a poté ngai na yo to capacité ce qui est ba beta ki ba sete ils a poté na ba pota na emitano ngai na yo to bika ki mon Nzambe komoni sama et Bible qui est plus loin ba bengi l'homme de douleur habitué à la souffrance ba pasi ou ayoka ki ils a poté ngai na to zo kimia ne vous en faites pas, notre Dieu est là, il va te guérir, il va te bénir. Nazela ya libonde li oyo nazela ya mosali na ye zala kaka na kondima okomona nkembo na Nzambe pe okotémoigner monene na Nzambe. Référence na biso ya lelo eza na épître pardon na évangile selon Jean na chapitre 2 moyena tanga yango eza te mais okotanga juste au début eza histoire ya fête ya Cana mais na plus point place babi le vin ayant manquer les manques. Nous avons souligné les manques. Au côté là, quelque part dans ta vie, il y a quelque chose qui te manque. Tu peux avoir tout, mais il y a un manque. Manque où ils en ont vu.
prière solution est pour combler le vide, le manque wana. Les vins ayant manqué. Malingi Nzambe, il y a prière solution. Nzambe, il y a évangéliste Francis Mfumo. Nalingi Nzambe, il y a batumbi mbeka nyonso à combler le vide, le manque nyonso ya vie na yo. Nzambe alongola yango vie comme elengi. Parce que na kati na fait wana, ezaki na invité moko de marque notre Seigneur Jésus-Christ. Et je bénis aussi le rôle de Marie, la mère de Jésus. Pour akinaki et pas na Yesu, pour akende koyebisa Yesu était bazali na vinoté. Yesu a tourné motuna, mais il a fini par kosala bikamo. Na yeko enseigner te, na yeko sali bondeli, na zolo bino na mokuse. Donc la présence de Marie, moi, tel que je suis, na émission Allélo, na zo représenter Marie. On a Zoïbisa Yesu, qui est l'homme solution, qui est l'homme de la prière solution. Ouazali ko se révéler, ouazali ko mimoni sananzela na ngai asalela yo. Nanzela na badon et puissance. Na souligné phrase oyo. La distance n'est pas un obstacle pour Nzamba sala. Puissance de Dieu et kozala véhiculée et kozala et koya epai na yo. Parce que les anges de Dieu sont en mission. La Bible dit, il a fait de ses anges des vents, de ses serviteurs de flammes de feu. Oh Dieu, mon pépé koya, présence ya bangelou. Penzamba ko simba yo, nkembo na nzambe, et komonisama. Nalobi te ba manque nyonso ya vina yo, et souki lelo. Soko za la kondima loba, amen. Baby, pas yozali, tu verras la gloire de Dieu. Au comment là que à force na zoloba, on se sentir ils ont la biloko ils ont bimana nzoto na yo, penzoto ils ont tika la dégager un kembo na nzambe, ils ont monisama. Manque nyonso oizangi na bomo na yo, je prophétise pour toi. Au nom puissant de Jésus-Christ et dans la combler. Le cola manque à Cana, to ya fête ya Cana. Ezwa ki solution nanzela na Maria pe nanzela na nkolo Yesu Masia tika ete manque na yo za solution na minute yo nanzela na ngai mosali ya tata pe nkolo Yesu Masia nanzela libondeli au nom de Jésus reçois déjà ton miracle ba manque nyonso oyo etondisa ki vi na yo ba manque nyonso oyo sa mingai na nzoto na yo kimia ezate zulango ba solution. Mon anke monanzam. Vi oyo komaki elengi. Nzamba komisa vi na yo elengi. Ndeko nyonso vi na eza elengi te. Oyo aleli tango molai. Alléluia, alléluia, alléluia. Tika vi na yo comme elengi na minute oyo. On a zolo bande yango ezo salama. Ceux qui malades eza na nzoto disparaître. Soko kufa itelemela ki on a lakeli yango mabe. Na bengani esprit de mort olokondo soko ya baba mama ande sekelie bima molimo na kufa na kombo na Yesu Masia kende bisika bikauka na kombo na Yesu Masia nguya nyonso ya maladie ekande ya na baba quel que soit ba malade ezala malade ya mutu ezala ozo monate ezaliza malade na matoi ezala olobakate ekili bien da basanta ezaloza na malade na mongongo ba goitre disparaître ikasele etika banzoto abato ezaloza na malade na tolo ezala ozana malade na libumo pe biloko nyonso ezwami na libumo ezala ozana malade na barin bosque à la sala ezala ozana hernie prostate ozana malade na mokongo na bassin ozana malade na mikua eli et disparaître rhumatisme et disparaître yakabayanga basanta arthrose et disparaître au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Infirmité nyonso et disparaître, infirmité nyonso et disparaître au nom de baba de Sakakalinda baba ikande nokobo babe alakali ala baba yandande nakande yekelie na kombo na Yesu
Satana tika bomo ya bana na nzambe. Nguya nyonso ekangaki yo na boumbu. Uta obotami, okangami na bombu na maladie, na maudire malade wana. Na pesi ordre na esprit wana tika yo sikoyo. Tika au nom de Jésus. Ya sekelier. Nzoto na ezali temple ya molimo mosantu et non ya maladie. Je condamne la maladie et la malédiction qui ronge ta vie. Basakali ala. Nguya nyonso ya molili ozo lelisa yo na niati au nom de Jésus. Élie, tu m'as donné le pouvoir de marcher sur les serpents. Skanda yaba, les skondobo saka, les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Nguya nyonso ya molili etungisi bomo ina yo na tamboli likolo nango na kombo na yeso kondobo mandakali alaba na écraser en nom de Jésus-Christ. Malade nyonso esengaki opération miracle salama sikoyo. Opération sans cicatrice et salama. Na kombo na yeso masia. Na lobi bangelou basantu ya tata likolo baza en mission et le Saint-Esprit est en l'œuvre. La main de Dieu, Élie, est sur toi. Au nom de Jésus. Nkembo ya tata zinga la minute yo. Mosala ya molimo mosantu moni sama. Totato la bonene na wa leki na nguya. Pas en nous Seigneur, mais en ton nom, donne gloire. Donne gloire. Donne gloire. Que l'on sache que tu es Dieu, Élie, et que tu m'as établi ton saint serviteur comme étant homme solution, l'homme de la prière solution, afin de donner la solution au peuple de Dieu. Mabota e bika, bikola e bialakanda basanta, bikondo sokoria, bikolo, bikolo, bikolo e bika, nzambe ya bikolo nyonso. Na kombo na Yesu, ezala ozana Amérique, bika miracle. Ezala ozana Asie, bika miracle. Ezala ozana Océanie, bika miracle. L'Afrique tout entière, bika miracle. Là c'est bialababa, bakaliala, na ba continent, na ngambo nyonso ya mokili, na tous les coins du monde. Bikela mo nyonso ya nzambe bika. J'ai pris pour toute la basaka ya baba. Na bikisi bikela mo nyonso ya nzambe. Na kombo na Yesu. Tata bikela mo na yo nyonso bika. Ba solution pesama. Au nom de Jésus-Christ, nature ezonga na originalité. Je donne au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Mande oskoso koriala. Je donne au nom Eli banda santa ya kariala baseke bien allé. Ndeka la santa ya kimia na nzam la paix que le monde ola bayaka ba bien année. Nendaka ende ba assez ne peut jamais donner au nom de Jésus. Molimo na liwa bima, liwa na ba forme nyonso, ezala na ba accident, na ba assassinat, na vol, na viol, na empoisonnement. Je chasse la mort au nom de Jésus. Et le pouvoir de la mort n'a détruit l'ango. Ndakande ba acte tout de condamnation na pasoli ango na tumbiango na moto oza condamné te. Yesu Masia azalaki condamné pour na yo. Et d'ailleurs, ba prison nyonso batiaki yo na landio tina ba prison. Okolinda ya ba bia nande. Ozali nzambe oyo bimisa Paul na prison na zela na bikamwa, bikamwa. Nzambe ba solution. Mokonzi ya batu mimbeka. L'homme solution. Ikala baba, l'homme de la prière solution agit. Elikaba ndase obimisa Pierre na kati na prison. Elikaya là-bas. Oui, c'est là qui lobby et koyaba boma. Kasi butu nango bimisi. Le Dieu de miracles. Nanzela na libondeli. Alléluia. T'as la prière solution. Nenge salaki. Et quelque kumba Pierre na prison. Nanzela na angelou. Nenge na zolo batata. Angelou ba santo baza en mission. Beaucoup de respect. Et quand bialaba benda kasa la baba. Bato tout baza la ba prison. Nazo déclaré au libre. Parce qu'il y a une opération, ils ont salama, si qu'on a minutopé salemi, aux a libéré. Je déclare, tu es libéré au nom de Jésus. Kila Nabasanta, tu es libéré. Au nom de Jésus-Christ, tu es délivré. Et quand Bondo Sokoli Alaya Nababi Anande, na kombo na Yesu, Bima Zala libre, na lakeli mabe, ba géolier, ba esprit à contrôle, ba démon, il y a poursuite, il y a filature. On y a kangaki na captivité.
oyo ekangaki yo captif fokolia la minyololo nyonso ekatana. Que le chêne tombe au nom de Jésus. Ya manda seka ya la sala mama ande saka kalila baseke nokondo bo baba nda kalila elika ya la sala kalianda nde baba minda kalila basonta tata ala kande seke baba nde baba ndokondo bo baki ya la sala minde ka sele bosco solo koliana bika au nom de Jésus bika lisusu eli changement bandokota na vie na yo makambo eza kosimba te simba ekende liboso ola bayala sala banzela ekangama efongwama nakwesi bagéant nakweseli yo bagéant kolia na planir toutes les grandes montagnes banzela na okolia eza ya kofongwama oyo kosala ekosimba yo koluka okozwa ngai mutu nalobi reçois ta solution ndekaliela yo kobeta bikuke bakofongolela yo kota bipai nyonso olingi kokota mata na bokonzi kende liboso mata na promotion mata grade zwa mosala nalobi zwa mosala pambolama ndeba bandeba sekande ilaya la baba zwa mbongo ya la mumbu na yo reçois l'argent ya sala kali ya la baba na ba santa reçois l'argent au nom de Jésus bikala baba yamba succès yamba réussite au nom de Jésus. Dans le bato nyonso bakangemaki bazala libéré bazala libéré au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bosque à la Santa bazaki na ba prison na Senamai bazaki na ba prison na Zamba bazaki na ba prison na cimetière bazaki na ba prison ba ndako ya banganga biela na ba bifurcation to ba carrefour na ba lieu public les cliés biela ba na ba lieux arides au nom de Jésus mon ngongo na ngai ili lokola tonnerre et quoi sa puissance nyonso ezako retenir yo captif oza libre na kombo na Yesu nyonso kokai ko sala te sala yango aille de l'avant bokali ya laba kende liboso na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu bamalade nyonso esengaka opération na bikisi yango na kombo na Yesu eli bika miracle ba myome ba kyste ba vipron ba hernie ba nyokanka elimo au nom de Jésus elimo au nom de Jésus mabumu ekangemaki ekangwama yamba mabota na kombo na Yesu sois féconde au nom de Jésus eli yaba santa maloba tate kokisama la vie remplissez la terre écriez, assujettez là au nom de règne au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth likolo etikali ya kofungwama pona yo ba démarche nyonso ya voyage osalaki kalakala esimbaki te na kombo na Yesu Masia esimbi nakaliela esimbi au nom de Jésus eli boske ya la baba ndaba ndokondo koboba yakaliela na kombo na Yesu elekrie bolamu na Nzambe elata yo bolamu na Nzambe elanda yo bola kande saba biandande allez kondo o trouver faveur ya bato na sena moyo reçois cela reçois cette grâce o trouver faveur ya Nzambe tata likolo nalobi o trouver faveur ya Nzambe ila pe ya bato na sena moyo bato balinga yo bato basepela na yo bato basala confiance ndaseka nde biandande ila lebe ba Nzambe abakso mayele Nzambe abakso bwanya Nzambe abakso ba capacité au nom de Jésus-Christ notre Dieu nondoko sobondaba ila kabande andande kasele bikala baba ondokoli la na kombo na Yesu moto Nzambe bandopela tata mosantu na bomo nyonso mutu nyonso azolanda na minute oyo mutu nyonso azolanda prière oyo na minute oyo papa moto bandopela na prière oyo eza na date expiration te
Tango nyonso moto akolanda akutana na moto, akutana na nguya na yo, akutana na miracle na ye, akutana na ba solution na ye nzambe kembo atate monisama. Na lobi bato nyonso bazala kozanga, manque nyonso na vino ezala comblé. Ezala comblé au nom de Jésus. Ezala comblé au nom de Jésus. Vino ekoma elengi na kombo na Yesu. Na sakoli vino ekoma elengi au nom de Jésus. Lokola elengi kota ki na fete ya Kana. Ekande babi andande elengi kota na vina yo. Labi elengi kota na vina yo. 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 Vino ezana elengi te. Ezana esengo te. Ozala kimia te. Ya saka ya ba. Makambo iso tungisa yo. Zwa kimia na kombo na Yesu. Zwa kimia na kombo na Yesu. Makambo nyonso ezaki comme problème. Ezanga ki ba solution. Yamba ba solution na kombo na Yesu. Yamba ba solution na kombo na Yesu Masia. Yamba ba solution na kombo na Yesu Masia. Yamba ba solution na kombo na Yesu Masia. Ezalo sala baba examen d'état aux ouakate. Naseka baba cette fois-ci au kozwa. Reçois ton débassé kane. Yakalia la basante. Miracle au nom de Jésus. Reçois ton diplôme au nom de Jésus-Christ. Montre Dieu, montre Seigneur et Sauveur. Montre Nzambe Pela. Montre Nzambe Tumba. Misala Satan ezozika. Na kombo na Yesu. Montre Pela. Tumba. Misala ya diable. Na bomo yande ko mwasi. Na bomo yande ko mobali. Semence nyonso. O diable atia. O satana tia. Na bomo inayo. Pweto sepelate. Pweto monankembo na Nzambe te. Alakari anande. Yakabase. Pondo solo koliala. Alekondo po babia nande. Bole la kakaka. Lelo. Nabeleli moto. Moto italikanda ya bababa. Ndea neba ikaselekelie. Moto utalikolo. Moto Nzambe kita. Moto Nzambe kita. Ndebaba. Moto Nzambe kita. Moto Nzambe tumba. Ba semence diabolique. Ba semence satanique. Plante nyonso. O tata nanga lonate. Kati na vina yo. Kati na libota na yo. Kati na mboka yo. Oh baba. Congo. Na bikolo nyonso. Nzambe ya mabota. Ekolo nyonso. Se na moi nyonso. Bipai moi na BBC. Na beleli moto na Nzambe. Eya kotumba yango. Moto na Europe. Moto na Amérique. Moto na Asie. Moto na Océanie. Moto na Afrique tout entière. Ba bombe de feu. Moto utali kolon. Mvula ya moto. Lokole kitaki na Sodome na Gomorre. Po ete tumba. Mabe nyonso okolia laba. Moto anepela. Na sena mo ya tata na ngai. Etumba misala ya molili. Etumba misala ya monguna. Na mai pe na mokili. Na base. Kisandane. Eliba. Na basala kande. Ndoko kolia la. Akariana. Nde base. Biaba. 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 Ndoko boba basanta moto Nzambe ikala mananda santa kaya la sala momondo kosolo boba biala karindande ndakanda basala kande ekrie takanda ande ola base kesele nande ba biala ba na bondelio tata moto nepela etumba misala tu ya molili moto epela nkolo na bomoy misala tu ya ténèbres et amba moto ezika moto au nom de Jésus. C'est na mo epela moto. C'est na mo epela moto. Œuvre tout ya diable. Je dis bien œuvre tout ya diable. Je dis bien œuvre tout ya diable. Na brûlé au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Le ténèbre ne régnera plus jamais. Ndekarila bialaka baba. Moto epela au nom de Jésus. Bazo réclamer on a liwa. Bazo réclamer on a malade. Bazo réclamer au kufa pauvre. Bazo réclamer on a souffrance. Bazo lakelo même mabe. Na longoli bila keli mabe wana. Ils ont la pouvoir te. Au nom de Jésus, na pambolio. Na pambolio, reçois la vie. Reçois la vie. Reçois la vie. Bipa baloba ki kufa na lobi bomoy. Bipa baloba ki malade. Eli na lobi lobi ko une très bonne guérison, miracle, guérison, délivrance. Bipa baloba ki stérilité, na lobi fécondité, abondance, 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 élévation, élévation, élévation. Ekeli bienda babanda babanda baba. Gloire na Nzambe ekita na kombo na Yesu. Puissance tout ya réclamation. Ozo réclamer yo. Kota na bon koko na bino. Ya kota na libota na bino. Eza mabeta tano nda salaki mama. Bankoko ela bayaba to bayaki liboso
Mais comme on subit, tu es réclamé par les forces du mal. Et ça la yomo kondo sa kibabe, ma na nzambe kitali kolona yo. Nzambe mawayo keloma. Au nom de Jésus. Bana siko na saliboy, na pasoli ba acte ya condamnation na tunga na moto. Bengani puissance à réclamation. Au nom de Jésus. Pena futi bango makila sumasia. Nzambe tata likolo, na futi makila sumasia. Na pouvoir, puissance, tu as réclamation. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, puissance, tu as réclamation. Ils ont réclamé bien-aimé moko na moko. Ils ont réclamé tata pe maman. Ils ont réclamé de ko moi si pe mobali. Ils ont réclamé na liwa. Ils ont réclamé na osanda yaba, na pauvreté. Ils ont réclamé na malade. Balobi malade ko kufa na ngolo kuta. Pré biksa au nom de Jésus. Na futi bango makila yeso. Ba bonso bazo réclamer. Bazo réclamer na mobali ya butu. Alobi ko bala te poete. Abala yo na noko na yo ya ndoki. Alléluia. Afutela yo mbongo ya libala. Na wenza butu sokori anda baba afutela mbongo ya libala na wenza butu alobi na moyo ko bala te nakalila malobana na kwesi yango mbongo na ya libala na futie makila ya Yesu alobi ozo bala akalia nandi bala na kombo na Yesu Masia bala na kombo na Yesu Masia bala na kombo na Yesu Masia ikanda nde Yabase yambali bala na yo au nom de Jésus-Christ. Ma bala nyonso abutu na bomi yango, bala nyonso abutu na bomi bango, ba alliance nyonso abutu na briser ba alliance, na briser ba alliance tout ya butu, na briser yango, na kombo na Yesu Masia. Nzamba lola, bialanda nde, nzamba Bible, nzambe na bomoye, nzambe na bolingo pe bikamo au nom de Jésus. Lingomba ekendaka liboso te. Puissance à prière, Sembayaba, Ezalosa, pasteur, évangéliste, apôtre, que sais-je encore? Lingombe Kendara Libosote, Makamwe avance à Kate, reçois ton miracle, Kende Liboso, prospérer, Zoba solution, nom de Jésus, Yo Koliala, puissance tout, et empêcha qui yo, Ola, Basse Kande, O Matate, O Kende Libosote, n'a écrasé en nom puissant de Jésus. D'abord, Yakari Yandane, détruire au nom de Jésus. Nous sommes là-bas. Au nom de Jésus. Kenda liboso na kombo na Yesu Masia. Fulama na kombo na Yesu Mata. Au nom de Jésus-Christ. Soma mapango. Soma mituka. Bikala baba. Comme un résident partout au Yolingi. Nyonso koluka zoa au nom de Jésus. Na pambolo na pesio nyonso. O lukaka. Yamba au nom de Jésus. Yamba kimia. Na kombo na Yesu. La puissance de Dieu, éternel Dieu de gloire, Yahweh Nzamba Lola, Yahweh Nzamba Nguya, Yahweh Nzamba Bomoy, Papa na beleli Nguya na yo, Nkolo na bolingo, na beleli puissance na yo, éternel de gloire, Sopanguya Seigneur Dieu, au nom de Jésus, puissance à guérison, puissance à kita, puissance à solution, puissance à kimia, puissance à kimia, puissance à kimia, puissance à kimia. Puissance à kimia, puissance à kimia. Yo oyo osepela kate, bandako osepela na kombo na Yesu Masia. Esengwe kota anda, bakaliela na bomo na yo. Na fermir esprit, corps, âme na yo. Yo yo bungisa ba don ya sakaliela. Ndande bialaba sekande ya molimo mo santo. Reçois au nom de Jésus. Ya puissance et ensemble. Et fongolo ba don, et fongolo ba grâce. Au nom de Jésus. Bando sakola. Bando loba minoko asika. Bandako bikisa. Bandako mona. Zamba fongolo matoi. Keria afongolo miso molimo. Na kombo na Yesu. Na pesi ba solution. Na domaine nyonso ya vie. Na pesi ba solution. Na bikolo nyonso. Pe na mabota nyonso. Zamba pambola bino. Bipa bozwami. C'était votre humble serviteur. Le serviteur de l'Éternel. L'évangéliste Francis Mohao Mfumo. L'homme solution, l'homme de la prière solution. Aux Ubiso, na YouTube, na l'homme solution TV officiel. Au BT homme solution TV officiel. Aux Ubiso directement na YouTube. Au s'abonner quitter, s'abonner bien aimé. Ma prière où ils allaient kabopo na yo. À tout moment, yo kango na tongo, yo kango na midi, yo kango na pokwa. Au moment que ma kambo eza kotungisa yo.
ekosila nye mongongo na ngai na bandako na bino, mongongo na ngai na mituka na bino, mongongo na ngai partout na mokili mobimba, mokili ya tate ebiki na tatoli na kombo na Yesu. Numéro na biso ya téléphone, ils a plus 243 946 58 et 68. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine. Na caméra, tozala ki na frère na biso ebo nzamba pambola yo mingi pe apesa ba solution na bomo ino pe na libota na mobimba. Et na régie, tozala ki na frère na biso Sagesse Mabiala. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine. Merci. Pelé, je le sais. Likabwezo pela katinanga. Na mituni pona nini. Ezo umela. Yakolo bezebele. Mais pas d'occasion pour s'exprimer. Je suis rentré à ses pieds. Poilo bali sousoué. Il me dit, cache-toi. Bomba nae. Bisika Jézabel. Nabato nae. Bamonote. Bomba nae. Ici en prière. Alobi, cache-toi. Bomba nae.